Affaire Oyo, et affaire Moko et Kemabe. Moi, je pense que les ce qui fallait à mes bateaux na poto, ils allaient être que mes bango, pour baya oyok se soni. Pour baya osala ba désordre, ou ba osala, pour baya oyok se internet soni na ma finga na ba rando moko inutile. Ba mes bango te, pour ba sala ou ba osala lilo. Et comme ils sont graves, bazala na bona ba rando na bango. Mettons bazala na Congo, peut-être ça la bongo te. Ba kepoto, ole baza même moral, po ba tombo la libende ya muto amemi si bango, amemi bango na poto, me ba kepoto buzoba na buzoba kofinga eke ezongi. Koto tomona Jael finga manike. Koto tomona kuto grâce te mona Jael. Me fallait me bango na poto te pona buzoba. Lelo ba fingi si kombo afali. Et lo comment ba sa na poto ezate. Poto ba kenda ki ba profiter na ngwa tane lo komo kote. Mais lelo to mona petit fali comme aza sage. Bon mona petit fali azo profiter. Petit fali obeta ba concert na yata na ba restaurant. Petit fali azo profiter na poto ba memiye. A moi muke ma raisonner ko leka ba o ba mamo bo mona liboso na bino. Ba fi akini ba yokisa batuka soni partout. Biso ba congolais. Biso ba congolais to aka batu moto yokisa ka batu soni. Tozaka batu moto toza batu a soni pourquoi? Lelo fali meme ba manke na poto te pa sala o ba sala. Ba o défendre fali ne loko moko te. Ba o défendre fali ata mukiete. Ba visa na fe ba pesa ta batu mususu. Fe ba pesa ta bato ba osala ba émission pour na o défendre fali. Concert eleki jusqu'à présent ta mutu moko sala émission te. Pour lo bata lo lenge concert elekaki. Pour ba féliciter ta mutu a memi bango. To landaka nyon c'est pas petit fali. Petit fali o sala be émission lo kumu. O sala be émission critique te. Mais bana basi on a yebite ce qui mutu na bango zo sala te. Niti Jael na yebite pena ba memela ke na poto ndeti pourquoi? A mérité ndeti nini? Bozo bataille au sala live. Olebolo bela mamba fali. Olebolo bela mamba muto a memi bino. Olebo pesa taba compte rendu à concert. Mais bozo bataille au sala live pona oloba buzoba. Pona kufinga na kaka. Bozo na bino ta. Bozo bebisa na bino ngonga na bino. Ka pona osala ba live. Osala nota live te. O expliquer batu concert a faye le kaki boe. O tinda ta batu ba s'abonner na ba page a fali. O par mutu a memi bino na poto. Donc poto ngo ba memi le bino ka bo sala ba live bo finga na ka. Bo finga na ba bêtise. Peuple congolais o kola mukolo nini. Rando na bino esi la mukolo nini. Bino na bino. Ce qui bino na bino beaucoup boza batafali. Bino na bino ba na papa moko. Bo mana boye bo sala soni. E bon kotanga batu mususu. Bino bo batu mo bo sangana bo ba wario bo sangana bo take ba golwa. Mais bino na bino bo sala soni. Bozo fingana. Bo sala ba live buzoba. Po ba memi bino na poto. Muto ameni bino na poto boyebi combien dépenser pour na bino. Bandeko nanga mbote nanu sorry mbote bandeko nyonso bolandaka biso. En tout cas eza makambo mususu epesaka biso kanda. Eza na makambo mususu otalango epesa kanda. Omiloba yo moko bato bano bazwi opportunité mais bazo yeba ko saisir opportunité wana te. Ezo pesa vraiment kanda. Mbote bandeko na ngai esika nyonso bozali mbote na bato bolanda Irsil Botelo TV. En tout cas ba mbote na bino partout au bozali nzamba lola azali longo na bino. Bandeko kande toloba so ezamba no ya liboso otombe na Irsil Botelo TV, o s'abonner, o commenter, o liker, o partager nzamba lola kopambola yo. Wana to pesi ba meilleur vœu na biso na papa na biso JR kitoko mubia na Londres, balubi mwana Londres tongo ba mbote na yo esiko zali. En tout cas nzambe asala yo
bolamu koto peso totali tomoni papa na biso boss de boss balobi boss azaka moko Jimmy Belau donc boss azaka moko boss ayebani partout boss vraiment sala mamba minene donc papa na biso Jimmy Belau ici kozali bambote na yo ba meilleur ve na yo nzambe a continuer ko sala yo bolamu balobi yende boss mutambonga muninga na ote donc ici kozali nzambe asala yo bolamu ebele bandeko likambo yo e likambo moko o epesi kanda epesi na pasi e sala soni na communauté na biso e na ba makambo mususu e sala soni ya makasi kotala manike kotala Jael Show kotala Grace Temo na ebite fali amemaki bango na poto po baya kosala ba live akofingana to po baya ko défendre to po baya ko assister na concert no yeba te jusque là no yeba te basali eloko so bapelisi live eza te po baya olobela mamba concert eza te po baya olobela mamba fali mais eza po baya kofinga na bana basi mobimba nayebi te na mitu na bino so bwa nkesiaka nini kotala Jael Show aza mama aza na basuki bana asuki na mwana to bana kotala manike a mama ana bana me boyokela ta bana bino so mote boyeba te bobebisaka réputation na bino mote me bobebisa na réputation bana bino elo boyeba te yango wana Jael Show azala na mwana mwasi ozoboma réputation bana na yo ma chérie ozoboma réputation mwana mwasi mobala opusa na yo bala mwana mwasi otala mama bango asambwa na réseaux sociaux elo ni réseaux sociaux esalaka bino bandeko nanga basi bino bokoma otalaka bavenir na bino botalaka ya bana o boboti te botala te obebisa image na yo ebongo ya bana na yo ebongo image ya bana na yo yo soko ozwi na chance ya libala te ozwi temps ya obala te ozwi na chance ya osala vite ozwi chance ya ozala responsable te na vie bandeko bongo bana oyo boti bobanga na bino te ti boyaka barando bokata bilamba bofingana bobanga te kelobi bokoma babokilo ya bato mo boye bobangaka te bana basi respect sila elo botiaka na mituna bino ka mamba mibali kotala manike osala ba live ka po bandolo bakombe de mibali o baolinga Grace Temo na mituna bino botiaka makama mibali ba Grace Temo o ndeng moko botiaka makamba ba mibali na mitu fale meme bino tipo bosaba buzoba bosala wana mbala liboso kutu misuba ya poto so toketa na ka Grace Temo ye kuta voyagera na ye me bino misu mbala liboso boya poto bozala concentré na vie bozala concentré tala petit fali ndenge azo bénéficier tala petit fali azo leka na bémission aoleka na émission te po afinga muninga na ye aoleka na émission po alobela toujours bolamu afali epesa na mutu posa boyoki kuna fali akati bino boyoki fali akati bino kande bino mo bokataka ya la popo fali kuna kati bino bomondi ba message ya Instagram ba kati bino 100 fois donc so babiba ke ko canceler soki ba visa na bino bakanga ba passeport na bino ba sala ngo lelo fali ko kanga bino pe ba passeport botelengani fali ko kanga bino pe ba passeport botelengani bokomba fazer na poto wana. Est-ce que beaucoup ça la te pena muto sous muto aye alobi lobi komponde tingande na boy muta ko pelisa ta 100 émissions ata 10 000 émissions loba no kombo nga finganga no yate pona répondre yo non répondre te silence lobela bino loko tala on répondre imbécile par le silence ena mutu sa ko sa le misa fingi yo soki ka yo ye o répondre ye o pesier gaz makas o abino suke komi lo kwa koloka o abino komi lo kwa kindoki mutu soka leki ka kosoli yopo yo tandi video bandi kofinga o bandi koloba bufinga na bino pourquoi bosala sonya ba wario lo bokesa na poto zo mona na te bosala pe bozonga bolingi te botingami ka kuna bosala soni na préféré kutu Irsil Peshanga o azosala tabe video na na banzemba fali azosala ba video na préféré Irsil Peshanga penza
boza bata soni bozokisa bato soni kofinga na même ba bêtise na ba live na bino après bomi lobi ke boza bana basi après bolobi ke na mama après lobi pe ke na mama na bana oza mama mo ya buzoba bozo se respecter te bozo se respecter te basi kitoko boye bilongo na bino zo concorde te na makambo bosala tala j'ai les choses aza mwasi kitoko mwasi pembe sans tache mais elongi na bino na makambo bosala e concorde te fali soka botoli bino ba passeport wana boko tula na poto boko kangama na poto bobanda ta kolanda exemple a petit fali bosala ta bémission babenga bino na bémission bookende boolobela fali babenga epesa na mutu wana posa ata linga akabela bino to obenga bino akabeli bino bino pena bopesi pena fali pena merci ya buzoba oyoka pena mutu place aza komi koreglete bavisa na ye apesaki bino po lelo ntango bosala bémission bofinga bato baotala bino te bato baotala ka moto amemi bino na poto donc bozofingisa fali 100%. Bozofingisa fali 100%. Boa mitema mabe koto grâce te moto yoka su maramba mibali ata kutu fali yango bo compare grâce te mona na ketchup bo lo bakeo fali abima na grâce te bo compare na ketchup bino bozwara nana léger bozwara nana mukie bobima na kati ya distraction muta meme bino na poto eza fali bolobela fali botika barando na bino ya buzoba oyo boyo osala na poto mpo batala bino botika barando ya buzoba boolekisa baterne na bino na barando mo mpona kosala visibilité me boyokisi mutu amemi bino soni bosungi fali na eloko te bosungi na eloko te combien oya futi pa zwela bino nyonso wana bavisa mutanga na dépenser bambongo ebele yango bomona bakoma ofinga biso bakongole barevers bakoma obenga biso bakongole barevers mpona ka bino bato aboye boza barevers boye na poto baninga oyo bokuti na poto wana baobeta kayu ntongo mpoka baoke misala baozonga boye na poto na place boluka boprofite ata na makambo mosusu boluka ta eloko bomona te na vi boke komona bose distrait na makambo mosusu bolobela bamusicien bolobela fali botombola fali me bino bozofinga na ka bino na bino buzoba na buzoba est-ce que fali mpe ndenge meme bino bokoka koyokana te bozala na bolingo bino nyonso ensemble bosala te baémission bosali baémission bookutana boolobela mamba fali bokosala yango te ka kofinganaka bafamille na bino bayebi ke bawana poto bana bino bayebi ke bawana poto mais chaque jour bamona bino na balive ka kofingana mawa mpona peuple congolais eza mawa toluka mboka ebongama totala te bamentalité na biso tobanda na komibongisa biso moko tobanda na komibongisa bamentalité na biso tokoma nano édike pour ke mboka na biso ebonga toluka mboka ebongama biso mo toza mal édiqué opelisa no caméra pe no pelisi live obandi kofinga olobi likolo nango pe oana mobali me mibali yango ya bino bapesaka bino baconseil te to mibali yango ya bino babangaka bino to mibali yango bazaka ya lolenge niekese po muto pe aza mobali ya solo mobali ana otala etaleka na TV abando finga abando loba n'importe quoi abando bimisa ba bêtise eza pasi eza mawa eza soni makasi
eza vraiment sol bandeko botielanga ba j'aime na vidéo botielanga vraiment ba j'aime na vidéo so eza mbala no pa liboso koti na Irsil Botelo TV o s'abonner o commenter o liker o partager et ça malamu mingi to partager vidéo s'il vous plaît partager nos vidéos o ekomela ba basi oyo to partager vidéo o ekomela ba basi o bazongela conscience bazwa conscience muta kofinga wa fingio me répondre silence kaka silence na yo côté ya ye bandeko bo edenga bo partager lenga vidéo o ba basi o bazwa conscience meilleur vœu na papa na biso JR na Italie papa JR na Italie siko zali ba gros bisous meilleur vœu na yo bandeko bo partager lenga vidéo oyo bo partager yango s'il vous plaît comme la bana basi o bazwa conscience po ba mimona baza bana 10 ans bana o bazo boma venir bana bango sans bango mongo ba miyeba samba ngomoko ba miyeba concert afali leki awa batu bazeli ata bamona ba live na ba page na bino batu bazeli ata bamona bino bokoti bosali ba live botiela bato ata image ya bien batu batala rien oza important pa na bino ezaka bofingana bamona bino o afingi o aye kota répondre na caméra mais boza na ba numéro ya téléphone te po bobenga bosisa ba rando na bino na privé. Il faut boya kaka na caméra boya ko fingana ba sundola bino pena falia sundola bino pena ta na poto na boto la bino ba visa sot ba azong si bino pena na kinya pour boto le bino ba passeport wana nyonso po botia su munoko bo mitema mabe bolingi fali yango te après boyo kumisa na nga fali nga za wari olingi fali to za wari yote muta za wari ya sir za petit fali partout ce que nazo défendre fali na e partout émission nyonso komona petit fali au sala au défendre fali na e mais bino bo défendre fali ne lo côté bo sala soni ya basi ya ba congolais bo sala soni na communauté na biso bo sala soni barando na bino e sala soni bandeko nanga boza basi bozwa conscience bola musano conscience na bino botala venir a bana bino ya lobby lelo bana bino bando lakse bo musa o mwana na ya jelisio pardon na balete boya kansela bana bino ku tel mère telle fille bo mi bomba ta pona bo respecta ta banzoto na bino pona bana bino ti babloko bosala na internet boyebi ketikalaka okolo comme na age moko boye otiki no musala mafinga me babiloko no na internet ezali partage yango botala esika bana bino baosibir ba conséquence ya makambo na bino en tout cas bo défendre fali muta meme bino na poto eza fali fallait même bien na poto pour défendre ye bo défendre fallait bo tika yo déranger ba internet na ba live na bino buzoba na ba makam na bino obo finga na o ezanga sans ezanga mutu na makolo pona ko yokisa peuple congolais soni bo yokisa peuple congolais soni bo tika ba live na bino il faut arrêter bo tika ba live na bino ezanga mutu na makolo en tout cas bandeko na ngana yaki kana likambo na kanda po kotala ba live ba basi o façon bazo finga na esa lokumu te epesa penza lokumu te na communauté na biso bazo finga na ba bêtise lokwa batu mo ba parenté esa la vraiment pasi mingi nzamba lola sunga bango bayoka ata ba conseil na biso eza malamu mingi bandeko na ngana komi na suka analyse na nga merci beaucoup na batu nyonso obo partager. Merci na ba partage na bino kande tolobaka so ezambala no liboso koti na Irsil Botelo TV. Abonnez-vous, commentez, likez, partagez. Bisous, bye.